Masolo ya moto botikela ba wewa ba maseba, masolo ya kwanga botikela ba teke, kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money. Ndeko papa, ndeko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otindela famille na yo mbongo na Kinshasa, CH Money. Agence de transfert d'argent ezawana pona ko servir bino yope oyo zomi awa na Kinshasa olingi otina ndeko na ombongo na mikili ya poto benga biso na numéro oza komona Agence CH Money tosalaka mikolo nyonso. Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Ok, tolanda biso nyonso vraie version ya liwa ya ndeko na biso Patrick Kabuya. So botali bien na okende place ndeko na biso Patrick Kabuya banda kosala azalaki na boutique d'habillement na ye siko mopanzi na ye wana ezala na salon moko ba libanais ezala wana nde place mwasi na ye banda kosala. Alors babanda kosala na bâtiment oto bengaka Hypnose na Lubumbashi. So botali bien bakomi fermeture ya nini ya boutique jusqu'à la nouvelle ordre bazo kanga déjà biloko ya ndeko na biso Patrick boutique wana eza ye ba lunette blonyon swana. Alors tana tuni bande konaye bazalaki place wana balobi liwa ya Patrick yendeni, c'est-à-dire ye azalaki na habitude soki abimi musala ake kolia et pas mwasi na ye. Alors jour moko akenda po akende kolia et pas mwasi na ye akutaki mwasi na ye azalaki na ndako te avandaki pa mwasi na ye ti 22h nde azeli ye. Après moment mwasi na ye aye koya wana na mutuka na ye na mutuka amemaki coach ya salle de sport où ils allaient na Hypnose, c'est-à-dire coach wana na ba Patrick baza ba master ba yibana depuis kala tellement que ba sala pe na bâtiment moko babundisaki première fois balobi te babo mara moto baba master makamwana esila nde ba ko beta ye lisusu pour la deuxième fois de eloko wana siko banda ko ka ba malaise ba douleur tout wana. C'est après un mois de Patrick ndeko na biso Patrick Kabuya aye ko kufa. Ce n'est pas le dimanche où Babetaki était. Non, Patrick, Babetaki, il y a un mois passé. Ce que la douleur, na moto, tout ça, abanda qui n'est qu'à soin, na hôpital, bah yokana déjà na ba camarade na yel, kamone ils allaient sous mais tellement ba vidéo ils allaient qui nango déjà, tant voyez qu'au coup fandé ba zui ba vidéo na ba publié pour abanda ko ka ba douleur na moto. Ndeko Patrick abalaki déjà moi. Après ça déjà près d'autres. Moi ça za kinoise, ça Kinshasa. Mais azala kananda kuna ye awa na Lubumbashi na golf lido ata Patrick pe azala golf lido bokinga awa ta na omata boye na okende déjà na salle de sport place coach wana abanda ko sala ba gym na ye tout nazo kota déjà na banda pe ko banga peut-être o betanga des choses comme ça so botali bien na koti na obanga des choses comme ça na kota ti na salle ba yebisi biso ko filmer te aba filmarate au moins lorsque vous allez vous abonner. C'est un peu ça, une vraie version. Patrick a pris d'autres qui déjà pour moi si c'est à Koufi pour une infidélité, il y a moi si naïe. Moi ça banda ko bimana coach wana tangwana. Oui, c'est la deuxième fois bah grissé wana ils a salle de sport so botali bien. Salle de sport ils ont pas dit wana banda ko filmenga après ba yo bisa ko filmer ba filmarati. Voilà la vraie version. Il y a Liwa, il y a Nderonabiso Patrick. Sinon, moi, si naïe, à Kangami déjà, à un parc, je pense, l'objet qui est des prisons, il y a Kassapa. Tous les camarades, il y a Patrick, la bande de Konaï, place Wana, Bato Parc, Bazalaï, place Wana, autorisé dans une vidéo. Merci de la part de tout. Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien. Ok, Tolanda Bissonion, vraie version, il y a Liwa, il y a Nderonabiso Patrick Kabuya. So, botali bien na aucune des places, Nderonabiso Patrick Kabuya, banda kosala. Azalaki na boutique d'habillement na ye siko mopanzi na ye wana ezala na salon moko ba libanais ezala wana nde place mwasi na ye banda kosala. Alors babanda kosala na bâtiment oto bengaka Hypnose na Lubumbashi. So botali bien bakomi fermeture ya nini ya boutique jusqu'à la nouvelle ordre bazo kanga déjà biloko ya ndeko na biso Patrick boutique wana eza ye ba lunette blonyon swana. Alors tana tuni bande konaye bazalaki place wana balobi liwa ya Patrick yendeni, c'est-à-dire ye azalaki na habitude soki abimi musala ake kolia et pas mwasi na ye. Alors jour moko akenda po akende kolia et pas mwasi na ye akutaki mwasi na ye azalaki na ndako te avandaki pa mwasi na ye ti 22h nde azeli ye. Après moment mwasi na ye aye koya wana na mutuka na ye na mutuka amemaki coach
il y a salle de sport où ils ont la peine à hypnose. C'est-à-dire, coach wana na ba Patrick baza ba master ba yebana depuis kala. Tellement que ba sala la peine na bâtiment moko ba bundisa qui première fois ba lobité ba bomara moto ba master makamwana ici là. Nde ba yeko beta yi lisusu pour la deuxième fois. De eloko wana squat banda ko ba malaise ba douleur tout wana. C'est après un mois de Patrick on a biso Patrick Kabuya aye ko kufa. Ce n'est pas le dimanche au babeta qui était non. Patrick babeta qui il y a un mois passé sco ba douleur na motu tout ça qui abanda ko ne ka soin na hôpital ba yokana déjà na ba camarade na yel kamone ezali suspect. Mais tellement ba vidéo ezalaki nango déjà tant ba yeko kufa nde ba zui ba vidéo na ba publier pour abanda ko ka ba douleur na motu. Ndeko Patrick abalaki déjà moi ça déjà près d'autres moi ça za kinoise za Kinshasa mais azala kananda kuna ye awa na Lubumbashi na golf lido ata Patrick pe azala golf lido bokinga awa ta na omata boye na okende déjà na salle de sport place coach wana abanda ko sala ba gym na ye tout nazo kota déjà na banda pe ko banga peut-être ba betanga des choses comme ça so botali bien na koti na obanga des choses comme ça na kota tina sala ba yebisi biso ko filmer te aba filmarate au moins lorsque vous allez vous abonner c'est un peu ça une vraie version Patrick a pris d'autant que déjà pour moi si c'est à kufi pour na infidélité il y a moi si na ye moi ça banda ko bima na coach wana tangwana oui la deuxième fois ba agresser wana isa salle de sport so botali bien salle de sport ils ont pas dit wana banda ko filmenga après ba yoke bisa ko filmer ba filmarate. Voilà la vraie version. Il y a Liwa, il y a Nderonabiso Patrick. Sinon, moi, si naïe, à Kangami déjà, à un parquet, je pense, l'objet qu'il y a des prisons, il y a Kassapa. Tous les camarades, il y a Patrick, la bande de Konaï, place Wana. Bato parquet, bazala ipe, place Wana, ba autorisé dans la vidéo. Merci de la part de tout. Masolo ya moto, botikela ba wewa, ba maseba, masolo ya kwanga, botikela ba teke. Kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela c'est H-Money. Ndeko papa, ndeko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otindela famille na yo mbongo na Kinshasa, c'est H-Money, agence de transfert d'argent ezawana pona ko servir bino. Yo pe oyo ozwami awa na Kinshasa, olingi otindela ndeko na mbongo na mikili ya poto, benga biso na numéro oza komona. Agence c'est H-Money, tosalaka mikolo nyonso.